Kobukanaka tala pano kolia. Kaka kolia na pano. Bakango na bassin mpenza. Nazokende mpenza pas à pas. Tala na bassin. Mbisi ya Panama. D'accord nango. Oyo mboka kolia na komela na yebisa bino. Ma Rachel alingi mboka oyo te vraiment. Aserge atita kolia. Yoka, yoka, yoka ndenge ezotula. Mama boye combien? Papa, oh 500 oh 1000 francs. Oh, Papa, 1000 ebele oh 1000 francs. 1000 francs. 1000 1000 papa. Papa natuli. Eh, mbisi. Yoka kuna plein na plein. Mbisi na mbisi. Ya, ya, ya. Ah, combien de mesa eh? Mama wa yo combien? Vraiment. Vraiment. Kombo nango mubangulu. Mubangulu. Eh, mubangulu. Yoka biloko. Toza pe na maboyo. Na makatu. Yo te. Eza wana wenze. Yo Bato vraiment. kosomba eza te. Eh, Mbisi Nzambe. etuli. Mama na Tozali pe ngai. na mayanga. Eh. Mayanga yango oyo matatu. Vraiment. Etuli na wenze. Nzambe na Bato ngai. kosomba ezali te. Hey, tatu wangu. Vraiment. Yoka biloko. Eh, eh, eh. Na makayabu eza na Makayabu. wenze tatu. Na makayabu solo. Na makayabu ya sengisa sengisa na batesa. Nzambe na ngai. Kolia nini wana lokola moyibi? Kolia moto angini tala na pano. Le Le corps de la façon. Vraiment. Eh, oh. Nini? Pele rouge. Eh, balula yango nanu boye mama. Eh, telisa yango nanu boye. Wo mbisi. Ololololo. Oyo combien? Oyo 6000 francs. Nzambe na ngai. Soki oza na 3000 francs okolia. Eh? Eh, papa na nga. Nyonso wana. Nyonso oyo. Soki 3000 francs ozolia. Liyango mpe boye so oza na 1000 okolia. Eh, eh, Elanga ye o. Elanga eye. Elanga ebele. Eye na mbisi. Eye na mbisi. Mama na ngai. I- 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 Yoka ba mbisi. Oyo naza na wenza pano. Wenza pano mboka ya kolia, mboka ya mbisi. Mbisi eza permis na pano. Eh. Wana combien mama? Oyo 2000 francs. Nzambe na ngai. 1000 francs. Oyo sardine. Yoka. Njeme. Nzeme. Ah, njeme sardine. Yoka biloko. Eh. Yoka pare ya 1000 francs. Eh. Nzambe na nga. Tala kolia. Kolia yango oyo ofele. Wana kuna bassin ya bangolo ya mike mike ezo. 1000 1000 mayanga. Mayanga wana nyonso 1000 francs. 1000 1000 awa. Nzambe na ngai. 1000 1000 awa. Eh Seigneur. Oye wenze tambola papa. Tambola découvrir. Awa bangolo te bangolo nde banzombo yango Oyo bangolo. Bangolo, na banzombo. banzombo. Eh, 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 tosolde Nzambe. yango baya ebele tokufi na biso kote Bosolde yango. tosolde Nzambe na ngai. baya ebele baya Bakiliya baya te wana ezokoma kikwiti kaka lelo. Eh, baya Bakikwiti ebele bazoyamba yango. Eh. Eh, baya kosombela biso. Yoka zaiko langalanga. Vraiment. Oyo combien? Zaiko wana combien? Ah, nyonso wana. Ih, mbisi mosusu ebimi kote ya gayar. Ololololo, oyo nini? Mbenga. Mbenga oyo aza na mino aliaka fongola nano monoko wana. Wala. Ih, tala mbenga mbisi na mino lokola nyama. Awa 3000 francs. Eh? 3000. Oyo nyonso 3000. Nzambe na ngai. Ih. Oyo 500 pe. Oyo bapara ba 500 000. Awa 500. Vraiment, vraiment. Oyo bambisi ezobima wapi? Oyo mbisi oyo babengaka Pele rouge. poisson. Na minu. 12 000. Soki oza na 10 000, opesi nga, papa, okolia. Vraiment. 10 000 franc, nga nazozwa. Nzambe wani, Nzambe wani, Nzambe wani! Tala mbisi bamemi na maboko lokola mwana. Mama, telemisa ye nano boye. Mbisi, tala mbisi molai koleka. Nzambe! Ok, zana zana ba image masolo ekoya nsima. Bazoteka mbisi, mikate na bango mpe eza pembeni. Oteki, apres oyo omeli ti ndunga ti yango wana kuna ezopela. Nyonso 1000 francs. Oyo nyonso 1000 francs? 1000 francs, papa. Na mboka na biso, moto akosomba na mbisi, osomba mbisi aza te. Ba client baza te. Nzambe na ngai, oyo ekolo mobimba boye, 1000 francs! 1000 francs, moto akosomba mbisi aza te. Nzambe na ngai, Nzambe! 500 nga bato nakokotelema te. 500, 500. Kaka 500 na bango kuna, baya baya kosombela biso mbisi koto tobeteli. Par na 500. 500. Batia yango na Facebook kote baya. Nzambe na ngai! Baya oyo nyonso awa 1000 francs.